kozala mokonzi ya titre te bazobetelo maboko me bana bazolala nzala kitatani kozala nga sono bibina cravate babetelinga maboko na quartier me pana nga bana baliaka te pays partout to les États-Unis basepelaka te mais majorité ya batu bazwaka kimia na makambo bazomona ki makambo eza nzala ya bapoto eza suya bilio ko kolia te nzala bapoto eza kaka ba comparera bango na baninga bamona ke baleki bani baninga mais biso to ana tana oyo fufu ya biso moko bakolomboka nane fandi na kimia te poto zo esenga kobosa bana na basi basi ba kotula te ndenge ni basoki ndo la masque de fesse est-ce que mibali bazana bambongo te noko lamgana tongo be 1000 fois pona zo eza mikakatano Julien monsieur na lamgana so mona ki sesa comme le rôle à pays étranger na bungi tous les Congolais baba Congolais mais tous les Congolais ba satisfaits et bon garata majorité ba sepela mukende ba lela mais na Congo mukende ba sepela majorité ba lela na mona ba pays o ezata ne loko moko malonga te bomengo ka nguba monsieur Zikutu bazanga bilanga kena mboka na so Congolais kalinga kozonga te akuti fufu na pria ya se o na tikali kana kolisa ba bana yo kanti batu yo so bakenda poto batikala kuna balinga rapoto o mona kateke makamba kisasa bachaka ngo kakoleka awa mais biso moto ozalaka to chaka ngo kate zo carte géographie zo ba livre d'or akala fungola bomengo wa Congo eko koma même na 600 pages mais on a bomengo wa Congo o mi bomengo wa Congo ba donc na ba pays nyoso ya monde so ba sangisi bomengo wa Congo le kango ne beli na so bana makamamike siko tala makambo biso moko to mona ka pona biso ke ba poste misusu ba tona ba koma na politique et comme le col orchestre un vrai mokonzi ba orchestre ko boire kombo na été ah nabi mabe na bi vrai ba konza Afrique pepele ah nabi na mutute o mona ba konza Afrique te pepele ba leki mindele na mbongo mais mindele ba maloko ba za mikonzi na bango français na ngesa ka simple langue na mona français na kacha France azoloba mama na français maza il est très bien comme kombo na été mais ce que na Congo bika bonjour je t'aime et comme que mutatanga yo entelo ya movema bentelo movema pour mobola za na respect pour na kozanga comme ça mutu nyoso ya or sinya ya sinya ko mikitsa o yesa sokola ba ko limako makolo ni pesa ni raison pour bazui maela mukili mais sans sagesse ya kala Congo zo kufa po ezangi sagesse intelligence eleki na Congo tambola ko mo mamutu tolo ba français na anglais le kate talaka te fait typo o lemba ba cravate le ko ba serviette boy o lemba français na epi excès de retanga mutandima su muninga te so babika bongo ya moi je suis plus intelligent que lui o moni que ya so bebi sa gaga parce que bino so bozole la personne pe 5 mutu moko nana ko sa anatanda baninga bazole la Congo oh so bino français na Congo to ko za bien le ko ba biso oui ngai bi français te na mi yebi ngamo rolonga kolanda wina non alobaka te basaka mususu na kokale kokende église ya loyenge te linga nzambe na motema toso ya lingi suka soko yokinga ngai pa na nga koyela nga teke toke mayanga ni 3 fois na journée non okotinga manka ko banga mukilité na ndenge batumi ba komo ensemble ba pesa ngo forme kolanda mukilité to landa lola menzoto ezawa na zape na ajino na kokufa no kite okotanga lola fana makanisi benatika mukili wapi ni bosaka na via dans la place li pesa koyoka yo sonité soko za na puite soko za na pui sala fier elle mon ozo chombo neti basi kutu bana 1000 chance basi na mukili bana 90% ya kobonga saba forcé otanga te okuta na mobali mo so moteme tucha lingi yo bomenga mobali komi ya yo on peut betela ngotolo bobi mana komba lopang banda somba kititi na tefo zala te metero komi ka lito esimbi bangi so komi ya yo ta la chance bongo nga mobali na kozelo fele wapi yo sakana vi tina kokufa ngana ko lokota TV so lokoti TV kufa sakana mboko yana bilo msina lokota na kota na ndaku na mema bapuku mama lokota TV ngana mema bapuku tourne disque na lokota tourne disque oye tourne rabwe bachaka boy oye tourne ya ba choqué ngana lokota ngona becha test tiki na ndaku ntoka na mema bapuku ndaka kolale koma wana na ke bwaka bango be trota si ba yebi ndako komi chema na bango alors bien bon appel dit il y a bino angoyo de Mbanza London TV et pas de Bruno original de Bruno balobi le meilleur site internet de la vérité oui quand tu as source d'information sport d'information politique d'information musique d'information nyon surtout na de Mbanza London TV botika bablo wala surtout potala kaka de Mbanza London TV avec des Bruno original. De Banza London TV avec des Bruno original.
Voilà, bienvenue à notre chers internautes de partout en tout cas. Bienvenue à vous, Boy Malamou. Balandinho, surtout il y a BCK Télévision, Bosole à Congo Kinshasa, tous on a peut Rosala, on a pas de Rosala, nous Msala. Nandenge Longo Bani, donc voilà. Merci encore une fois pour la fidélité et la confiance au Bozo Koba. Na copé sa biso, voilà pourquoi biso peut aussi nous Msala Nandenge Longo Bani. Donc entre temps, vous continuez à s'abonner, vous continuez à liker, vous continuez à partager bien sûr, car vous ne serez jamais dessus avec nous. Cette émission, vous le suivrez également dans des bandes à TV originales. Donc voilà, là-bas il n'y a pas de souci. Donc vous s'abonner massivement, vous continuez à liker, vous continuez à partager, car biso toza na pona bino na ça rabino toujours que sans bino maatro donc na binonde vie quoi. Donc merci déjà à vous, merci à tous nos abonnés et je dirais meilleurs vœux na abonnés Nyon, surtout à BCK Télévision. Là je fais un gros coucou, un gros câlin à mon chéri son ta fait de London, gros bisous à toi mon trésor, pourquoi pas aussi na Nyon, surtout au bazala bande bandelia neti le to comme na mois de décembre en tout cas merci beaucoup, ça nous va vraiment droit au cœur parce que sans bino maatro. Aujourd'hui nous sommes là dans le cadre de l'émission, on a vu que Pasteur John Toli a pété. On a solo là parce que le sujet d'actualité est notre président de la République qui est en ce moment-ci déjà en direct dans Palais du Peuple à Zoloba. Les lois qui fallait passer discours moko pour le bénéfice il y a mboka to pe évolution to pe avancement ya mboka na biso. Voilà pourquoi biso pe na cadre il y a BCK Télévision Bosole à Congo Kinshasa le quoi to kitaki na ngambo ya Pasteur John Lité pété na ende to remeka ko beta masolo ana to pe ko solo là parce que na yé qui n'aura toujours droit au but. Donc voilà, merci beaucoup à vous déjà. Restez branchés, connectés avec nous car vous ne serez jamais dessus. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Kitoko makasi. Ils ont déjà des vies à vie. Au moins, si vous avez un kilo de confiance, vous avez la difficulté aux électés. Difficulté dans les cas, c'est ma kamunanga. Mais le col comme ça, les lois sont alliés ma bé, mais la bellité, c'est ce qui fait à linga ma casse. Nous avons pas linga yo, nous avons malé me pone episode 5 pourquoi nous tigala nango. Et côté là-bas tout bazar na schéma oyo. Premier cas, il faut que kokola ezaka kolia malamu na kolala malamu to mabete. Kokola eza volonté kolomoki. Pour ebele bayana ba famille moko soko talio na to kolula to kota kuna. Mais ba koma na age nga mobola na comité mais bango balia be bakenda avant. Habité soko comprendre moi schéma. On a personne ba piste clé. Kumisaka kolomoki na ba circonstance nyonso atoke koto ba cholio. Ozongi na mutemo zo bakena na nzala metango zo bela te pesa nzambe confiance. Pokola mkoto la mkana tongo tito zo tambulo moninga na tamboni na zoli kapena courage. Mususu akoleka na ti 16h na aliété. Mais ozaka na sengo pe courage quand tu comme talaki na tongo. Ni zo tinda ke na courage. Espoir ko pesa mo confiance ke na nango te mais un jour aussi e ko simba nde yango base. Ba pilier yango moni toujours ngana ka positif. Tim ko na ko kufa na za positif. Bo seka te tant que na zana ndenga tindelanga. Nous sommes toujours positif na kolomoki. Yango de base. Merci beaucoup yango de base. Donc voilà. Pasteur John Lelo Tomoni président Nabiso, président de la République Fatih Béton, en direct déjà na Palais du Peuple Azo Lobane Tolbake président Roloba Lelo. Donc le notre président est déjà là. Par rapport à la directive Yamboka, aujourd'hui nous sommes en face à Pasteur John. Nini ya koko ebisa biso. Nde mokila ngo tambola ndenge zokende ba angle nde yo mo lobela. Bon, le président de la République nzamba pambola po ki bo continuer so ezana malamu to na mabe utaka na nani na nzambe. Kolo mokili moka ponaka Saoul. Pona batu ba réclamer to zangi mokonzi de pesa biso mokonzi. Mais car moko kolo mokili ainaka Saoul. Est-ce que vous comprenez? A préparer nazo pesa ba piste clé tala. Oyebi ki bo konzi na biso nzambe ya pambola nde to na président oyo. Aza vrai congolais Dora, oyebi Dora d'origine. Mais nzambe apambola kaka yete équipe bazana e bazana concentration motema malamu po ba poussa badinga ba progresser. Kozala mokonzi ya titre te bazo betelo maboko mais bana bazolala nzala. Kitatani ko sana nga sona bibina cravate ba betelinga maboko na quartier mais pas nga bana baliaka te. Na lo bana mamike. Esangoni na cha peinture na mira lopango po batabala ba kamanda ku ngeza ya kitoko mais na kati bibonga bana balela nzala chaque jour. Na te so comprendre. Na peso ba piste vometika peinture ndako ba tia te ba sekanda ko no ke ezanga couleur mais so ba koti na kati bana ba central ki bazo tonda baliaka malam elo na zo peso conseil ko boma nzoto na ko somba bilamba talo te tant que moi sina bana baliaka mabe ko tika lokumu eza na te lokwa célibataire oya komi engagé na batu tant na lobela moi sina so ba pe batu nyonso englobé so ko za chef ya ba chef ya batu za lokwa mobali ya moi si
pour moi ça demba na mobile bana tu bazaka so moni tata ba mona teke tata uti ko sala tata soka ye mbongo pe eye au mona musu mona bani ba caprice papa bitu kui est-ce que bi copine na yo te pourquoi moni tata moni ba moko ba caprice na ye e bimi na Congo awa na landanga bien premier base numéro 1 président de la République prière to yokanga prière to ke na na belgis ko senga nzabe bomengo to cha mal à l'aise soko oui to cha kolo mukini mal à l'aise po to na ba yokanga to na ba faute grave ce qui ba to mukili ba na masumu ba mo na faute nanga pressé mais kolo mukila tinga na ko malobi ezano ndengeni ba juge ba kata makamba saka ba santo mais ba condamné ba 30 ans ba 20 ans de prison quand la juge yango makambo juge impudicité njo kande kolo nango après ko longola kitambala na mwindu na loka pembe mutata mangana ba quartier ko liangulu na ba jeune fille ye mais ba kanyi mutu moku na sente na quartier ba mikuna wana saki minera tia esa mikota prison 50 ans mutakati makambu kolo likambu na te so comprendre na peso ba piste sikoyo omoni ndenge toza yokanga bien pays partout to que les États-Unis ba sepela côté mais majorité ya batu bazwaka kimia na makambo bazomona ki makambo eza nzala ba poto eza su ya bilio ko liate nzala ba poto eza kaka ba comparer bango na baninga bamona ke baleki baninga mais biso to ana tana oyo fufu ya biso moko ba kolomboka na ne fandi na kimia te poto zo esenga ko bosa bana na basi ba ko tula tendenge ni ba soki ndo la masque de fesse est-ce que mibali bazana ba mbongo te no ko lamgana tongo be 1000 fois pona zo za mikakatano Julien Msina sina lamgana so mona ki sesa comme le rôle à payer étranger na bungi okende wapi mapa mako kwa suite mvule betaki oza chebino msomo ko ba kengelo na kasho ya 50 ans nazo peso ba piste non comme escrote ndengeni nazo peso ba piste yo kanga bien na lobi na yo place au difficulté za tout comme a permis to ko na ko kende église ba tenga na mi bible so nzalele ki makasi na kendo defa na lokuta na kosiki na ofuta na poka nzoka pe na zene sika na salaka te tant on a bakisa oya futi lobo kuna ndoko yokanga bien omoni tolo baka makambu na place source à likamboisa tous les congolais baba congolais mais tous les congolais ba satisfaits et bon garata majorité ba sepela mukende ba lela mais na Congo mukende ba sepela la majorité ba lela olbi nanga bien ponani neza mauvaise foi na mona ba pays o ezata ne loko moko malonga te bomengo ka nguba monsieur kutu bazanga bilanga kena mboka na so congolais kanga kosonga te akuti fufu na pria ya se o na tikali kana kolisa bana yo kanti batu so bakenda poto batikala kuna balinga poto o mona kateke makamba kisasa bachaka ngo kakoleka awa mebisa moto zalaka to chaka ngo kate ko vivre na bana n'intérêt que saka fufu uti mboka nde bakisa bana po bi ke saka fufu eza tango saka fufu ko sila mwana musa bakisa mibokolia nini to kumi so to zana pays ko kumi saka ke so kiti tala sali boy to beti maboko to ananu ba primaire même ba fulmi ba lekali kambo to ana pays ko kama su fufute na biso kilo a Congo modèle pesaka en Afrique to ko kama fufute nazo kama kambo partout tala ba kiti si ba piodi tala soso mo uti na kombo so kingande ye RDC zo carte géographie zo ba livre d'or akala fungola bomengo Congo et ko même na 600 pages mais on a bomengo Congo omi bomengo Congo ba donc ba pays nyoso ya monde so ba sangisi bomengo Congo le kango ne belé na so bana makamamike siko tala makambo biso moko to mona ka pona biso ke ba poste misusu ba tona ba koma na politique et comme le col orchestre so bana makamamike o mona ka orchestre bimi kuna tala ku bokingandi bo comme boaka et comme na zo peso vérité mokonzi foza na souci ya ba population un vrai mokonzi ba orchestre ko boaka kombo na été na bi mabe mais na bi vrai tala na lo bano makambo so yo kinga série vanda tan États-Unis ba mboko ebanda lokumba France président moni ba yembi a part na nzembo élection nzembo ni ba yemba to akina président Mobutu ti akufa par kaka nzembo bembeleka na ok jesi na politique mukoni ba yemba Mobutu ne ka bo bwaka ibo ko sa fimbu tala yana ba vie zana ba hiérarchie muto akomi na ba bokilo ata sanga mbongo kota ba bokilo bongsaka etamboleli pabi ke ba bokilo ba komona nga soki likamane zano na so ngana koza mama na kulu na voix bisika nyos côté mwasi na nga saka na mabokilo so na koti batimbela kenene longia komiki ya miki ata zana kuti na kobongisa ngoke babi maka mutu malamu ko banga wana ya muto asinya libande asinya batutu mais pas ba bokilo kuti bazanga tina azo nga respecter bango e utaka wa sensation na bano makamba mikie
et loko wana soki esili na place batie le poste okoza yenga okotala bato bapembeni te lokumu makama misiki nde ebebisi baplan nyonso nazo bano makama mike me bamusicien bana problème te lokumu bamusicien omi musa bamusicien musicien face na trafic de fiance musicien kozana elamba moko madefaka ebele ezobimaka ya ye musicien kozana mutuka te azwi akamera soki azotambola babi ya ye musicien ata azangi mbongo soki afandi mutu mosu azosomba ezokanisa kaka ye mutu ayebana azosomba trafic ya bamusicien nakoluka kolata koinfluence bato ekoti ntina bakonzi or yango eza limité tant États-Unis osomona président américain qui fashion natoba kaka asala te babage ebele na chaîne babingisa bato okazobina ba 50 cent pourquoi bakotaka ngo te yokanga na biso na bapeso ba secret dala wakolandanga na oloba sérieux no omoni hiérarchie faut pesa hiérarchie tant on alobi ke ngana zanga tina partout na zaka na tina te mais pas ba bokilo nanga kutu na bala mwasi na bango te na benga yo fele yaka to fan na cha ezem soko talinga foyou il est na tanga te mais devant ba bokilo nanga ata bazaka na main chonge bokilo nga sila mina linga kufa te kaka makala omoni ke mama openda ba n'importe okonya ta même famille momba mapapa mais comment on zaka na komikisa na bimisa boboto magetu ne bana mutu mabe pa bike ba bokilo eza affection mususu mama botelanga mwasi fona pese lokum yani ba poste mususu soko koti tika ba sentiment tika kindeko tika kinani na koti pona pesa solution na bato baza il faut na sana moderne nanya ko pesa ngambote nani te okoza ndeko nanga propre nisika musana nga kopianga mbote te zelanga so na site okute pembeni yambanga ndeko lingi pona ndeko no bien ero ne zaira musala bato ebele bazo c'est la solution bima pana mutu wana yoko makam na oloba yomoni ba konza Afrique pepele ana bina mutu te omona ba konza Afrique te pepele baleki mindele na mbongo mais mindele ba maloko baza mikonzi na bango nazo bana pourquoi structure okoza na papa moko na lopango atanga te bolole akopesa ndako kilo quartier mbaba kenda na sanga papa wana so bika bongo papa kinga otata kikuku net papa na fo makamba quartier tuna batu babali ya bi famille te me fo pesa ikan papa lobela biso makambo dinita papa zanga mbongo mapesi vina eki kilo eloko ne zati mais ça mutu musa na mbongo so bika mutu fantiri wana ndumba wana akotanga ete comment mutasa na mbongo rebo banga me bosili si respect me bomengo ne mutepesa ka valeur na muki et bela ba konzi balandi matériel batiki hiérarchie makomba yela bango babimi pepele français na ngesa ka simple langue na mona français na kacha France azolo ba mama na français maza il est très biko koma kombo na été mais soki na Congo bika bonjour je t'aime et comme que mutatanga ye yo entelo ya movema bentelo movema na zo ba no ba vérité clé botique et puis yokanga population botika ko tia nzambe mal à l'aise na ba prière ko luka bomengo nazo bano clair ko luka ka bomengo te o simba kisi ko luka ka bomengo te o za la jaloux abato ko luka ka bomengo te o za motema dugu dugu kanto kwa nzamba salo mabe baninga malam luka nde lola e pa nzambe a na mukilo kwa so batelo na protection bike na priaka yo moko créer lo yo soki po biko luko za ne konzo te ndimanga oko mataka jamais bate ya binoko mama ata ba pression prophétie na ange okonginda yeba kozana konzo ça est konzo faux et puis soko zana souci ya kokela mbongo mawate mbongo kolando na maboko te omona kate bino basi muto mbara zo tolito boy le boy mato fi wana finga ka mingi fi wana finga ka mingi kolinga ete tikai o mapene mbesi na kolinga yo sana agina baba nini yo sana niveau nanga mobali moko il est très so babo so ka mobali nga zamba mbele ki bato ka pesa ngonda koma na pale ozo ndenge ni mutafinga mingi boy perseverance na mbamba moteme fu efungwa maka oyo kama kamna ebisa yo soko yo kinga na biso ba secret clé vie soki pe ozambamba te na koliba ko batela 100 francs ndima soko zi 100 francs ba cholo ke likokoto avoli yango mbongo fa sentir que mutu abimisinga na lero pena na lingaka po mbongo alingaka posha mutu te mbongo sasa na posha memanga ne siko yo lokume tika la motika la pamba ngana kende pamu ya mutu ango naso bana makama mike soko za souple te bako betelo maboko mena sima lokumu nzoko ozokweya siko tela ka place ko sala lo fundu na mbongo na peni toza bima telema na coin omona ba o baza lokola yo modèle bazo souffrir pour ba mona 100 francs mais yo na minute on nzamba sali grâce à kitelo moi lipa soko talipe au priakate
bato kutu baki église basali ba 5 bakoti ba jeune basili matama likolo ko bonga bazute yo kutu mutabiyo maneti nga carton so ko tamba bla seko misapike mutasumba na nganda yeyo mais nzamba pesi olipa orobatela maseki pardon mutasumba na nganda ndeyo oui na pona omoni nga na bima lelo mos na oya ngotelo ba très bien ngana sumba na nganda pona bima na bima mosala nzambe na grâce na ko biso vérité moko nzambe na nga témoin so bon mangalo na komi pasteur John Dieu est bon tala so ba tu ba ko betela nga tolo ezaka po ba moni résultat bimi na persévérance mais ko comme na place bo moni nga le pasteur pe besoin na ba te fait partout na tambola wapi ke na ebani na biso vérité eza nzambe eza mututé mutu moko ta ko kai ko ndimaka même ba maman ba botanga bandimaki te mutu ko za su na vie te obi ko za su na vie ndeni ke mutu ko récupérer moi ke ba benge pe moi quelqu'un na mukili ya moni ko chola ka via mutu te pe komi sekate oya kufite ay ba pesa za mama ebele ba na poto so ko talinde ba komela poto ba ta na ndeko moko kenda tangola te mena bolinga nzamba ko ma poto so poto le loti asanga so sortir akamara na moko mbongo mo pe na matela via malonga te mena koma poto ndenge nini ba ko mo senge pe ba code nazo bana makama mike yango mo na vie bo tala ko vanda kate o pesa yo moko faute po moninga biyo mangana sala ona loba na bima sumba ngana so na vivre le zama wanzam ko eba nanga ezanzam talaka mutu mo zo tena bis me matia ne banda bis etalama partout petit le ye e bana nani na moderne nga kongo ko lisanga lisanga tana OK ye banela awo le katana TFT ya na moderne mabe za kongo oye biyo makambo so loba bato kongo ba wanga na kaka soko ye banela ba peso affection Congo ma bana makambo mike mais ça sérieux même na famille pour ba peso respect ba munoka na 100 francs okoki ko tango zana ba je le connais soko zaka na 100 francs te bitinda baleki nyoso bakobo yango mokoza bolole ozana so betaka ba coopérer na solution OK tu to leki fufu beza yaya soko seka ba na nini yo babi ke mta na so bano ba vérité siko yo kanga pe bien siko eloko wana oreza na limite ko Congo na passe ya Congo ki hiérarchie ko za yaya ekufi baleki mingi babongi bapesa su ba ya respecter mama babe elanda su bango yo kama kamna loba ebela baleki bazangi mapamboli pona kubanga ba yaya te obongi na yo me yaya bike yaya kara na mona pe mutu mususu vient na ya quartier kala akoma pi akera silangala me ya bonga na e polo bakaka vieux John ngambo John ndeni ko ngapeli ko la piaka na sana susi ko pianga 1000 francs batika yo umela na miso bat o ridiculiser mais pas nzambo sali faute po e hiérarchie vie na ya liboso na yo lokolo manke nga respect ba to betelo maboko kabaka me yango moni tala na ko sote landa batu mingi babonga na miso to mona ba faute te me bana makambo mabe bata mana bakati ko leka biso babola po mobola za na respect po na ko zanga comme ça mutu nyoso ya or sinya ya sinya ko mikitsa o yesa sokola ba ko limako makolo pourquoi sur le barateke pourquoi le bateke babola nyoso bokonza lo leza ya bango or ko sa mobola na mukile za singa na kingo poko nyoko mami mingi siko ko sa mobola ya singa na kintala yo kanga o eza ba schéma clé au moins ni soko yo kinga na fungolo ba piste ya sagesse combien de bana basi basali ba bêtise na kitoko na bango mais batuli ko tous les até ko zanga mobile moi ça tout la raté que wana mobile asire tende ngo bwaka chéri na wake o mana asire o matokita base mais belle bazana kisasa ko mona pe na jeep mwana mwasi soka l'équipe bozo kamwa mazana mobile asire te fi mo kazo le kama kolozo mona tina tento kasana mobile so ke OK wapi tala fi ngona le papa la comme zo katana nzanzo kwa mobile mais zana mobile mo kazo lote na nzela OK wapi zonga na ko beta yo bakangela ni lo pango mais ba vérifier l'air nyoso ndre garde ko zo ande président na si oui mobile asi ya peut-être olobi bien basi alelo balingaka bongo te na baso ba mobulu et puis vraiment si mobile fa lukaka yo mobile fa tu no roler nyonso na ko sauter bolingo to comme ça ya mbongo pona passe ya pays bolingo feme za pona mbongo te na lo ba no clair mabala mingo to so betela maboko o ba che ba lenso ko ba bino boy so tel biska musu bolekana papa okondi mate o ayebi parce que ouais bitara bani olandi mobile n'inter mais moi so ba ke makamusu papier comme là ce qui ngate nde échoua moi ça ko tanga te bololé mobile ko za nani ya ba moi si so kalingo na vérité fungola ba porte na lo bano makamba mike na kisasa ezate ta ba jeune fille kisasa lelo ouais ba 19 à 20 ans
ozomona teke bazwaka na bana ebele me mobali aza te fo me kutu nabokola mbwa ya mwasi ata na mwana mobali nete me bana na ye tokoteka tokozwa mbongo oui te eloko wana mpenza no eloko wana eleki wa mie mpo kuto bokola fo me nabokola mbwa ya mwasi yo mobali amonanaka te me tozomaka se mebi evimbi est-ce que so bana mbwa ya mwasi omona teka komaka na se est-ce que bomonaka mobali ere bino butu bolali bolingo na bango ebandi bokamaka mbo bozolese bolibu mezofi embwa akomi na zemi bokamaka kutu mbwa fo se plane soki aboti bana bokoteka bana ba $10 so aboti kutu wi bana bakeno tokoteka bambwa oyo mais bafio baotya bandako kaka bolesi akoli 19 ans pesa ye conseil mama bino boleka ntango akala biso tana ntango android comment jeune fille ya kisasa na bamo akolisa ye banda bomwana tyokomi na ba 20 ans lokola mama ye kobima zoba ka ntango komi mayele bafille ya lelo nazobanda makama mike okoremarke soki abimi yana baninga bakomotyola mama abota ye wana azopesa makamiso mama alobaka nini na ndako azoexplike baninga mama biso penda akamusanga obingi nda aloba wana ba mama akala ti est-ce que ntango mama batiaka lito ye na papa baka na android d'abord mama biso akuta mboka ngai na nifo nakomi na loreya boye nazwi kutu 60 ngai naza na bagage intellectuel bandroid ya poto wapi ntango azokana ata mama biso mpe kaka bongo bamipesani raison mpo bazwi mayela mokili mais sans sagesse ya kala Congo ezokufa mpo ezangi sagesse intelligence eleki na Congo tambola Congo mobima mutu tolobaka français na anglais leka talaka te feti po okolemba bacravate lokola baserviette boye okolemba français na excès de kotanga mutu andima su moninga te so babika bongo ye moi je suis plus intelligent que lui omoni teke yazobebisa gagagaga siko bino biso bozolela place mpe 5 mutu moko nani kosa anatanda baninga bazolela Congo soko bino français na Congo tokozala bien lokola babiso oui ngabi français te nami yebi nga moko olonga kolanda wi nano nalobaka te bakisaka mosusu na kokale elongo ninga congolais elongo ninga nga na saka na Congo nayesu tala naopesa bapiste clé oyo eza mboka ya challenge conseil na opia yo koyeba mutu na kisasa te okobonga te yeba mutu na makanisi pourquoi nalobi boye omoni garçon azongisikaki ntango tokola toandokende stafe na babar tozwaka bapeti momi kutu boye quartier na bango ezali na yolo be na mateto be na bumbu te bapeti na bazalaka na ngiringiri okomi kilo difficulté ya vie okutana nango mopesa kotamba na kisasa soni na te soso comprendre yo moni nga nazwaka lokola nga naza na kisasa me nazwaka lokola nakoma na Angola ondre naza na Brazza ondre na Gemena ondre naza na province yo moni nayokelaka nga soni te oyo torenyaka na bari yeyo te wazosaki portera na renyaka lere ezalaka komi ere kotala vie mandefo bimia je pousse nina kobongela wapi nani ona kendo bata masima na ye avant abo akomisanga tala makambo na oloba nde eloko zanga Kongo tala kokende église ya loyenge te linga nzambe na motema toso ya lingi suka soko yokinga ngai pa na nga koyelanga teke toke mayanga ni 3 fois na journée non okotinga manka oui omemanga na bakiti kiri yoso est-ce que omema bible na ko parler langue ndeza ko changer yo saka na vie quand tu fola so se pera munene ndo bimi intéressé c'est le pan quand tu ndeko ninga pumba ko tikitala na lo bano makambo so yo kinga zonga ako pumbwe na ye apumbwaka na lo bano makambo miketala ko banga mukilité na ndenge batumi ba ko ensemble ba pesa ngo forme ko landa mukilité to landa lola menzoto ezao na zape na ajino na kokufa no kité okotanga lola vana makanisi benatika mukili wapi ni bo saka na vie vous blaguez yo nga na ibe yango wana so nga bakisa mususu mwana kwe na kwei eba to français mo ba misaba gros mo mingi yo kama na zo bisayo omoni mukili yo kanga très bien ta la place li pesa ko yo ka yo sonité soko za na puité soko za na pui ça la fière elle mon ozo chombo neti basi kutu bana 1000 chance basi na mukili bana 90% ko bonga saba forcer otanga te okuta na mobali moso motema tutia lingi yo bomenga mobali komi ya yo okompe betela ngotolo bobi mana komba lopango banda somba kiti na tefo zala te meta erokomi ka lito esimbi banyo se komi ya yo tala chance bongo nga mobali na kozelo fele wapi yo sakana vi tina kokufa ngana ko lokota TV so lokoti TV kufa sakana mboko yana bilo msina lokota na kota na ndaku na mema bapuku mama ngana mema bapuku tourne disque na lokota tourne disque oye tourne ka boy bachaka boy oye tourne ya ba choqué
Nga lokota ngo na becha test tiki na ndako. Njoka na mema bapuku. Ndaka kola le koma wana. Na ke boka bango be trota si ba yebi ndako komi shema na bango. Bapuku wana soko koti maboko pamba babimaka te. Yaka tala mukoko lali pakota kana okaka. Omona ka misno kamba. Via ye. Omone kuna 0 minute aleki na samesa. Na bana makamba mike tala. Oyebi makamna loba. To vive na Congo na difficulté moko to zanga su ndenga koloba. To zangi ndenga ko chongo na mabondeli, to zangi ndenga kolobe comme loka to soka mwaka. Comment mboka na nga o ngamo na yeba na senga ko ya congolais te. Na kacha Congo na koma mal à l'aise on dirait mutakota kasho. Maman, na bana poleli. Difficulté à vie. Na biloko l'état ko pesa biso privilège ka ko senga. Misala pesa te, bimisa ta message ya libanda ba panjango. Bino bonde bo tanga to tanga teske mboka nyisa kende États-Unis bango tu batanga boni boyko boni ko chaba tu panzi boy na wala banoma kamba mike alors bien bon zappé dit il y a bino ngoyo de Mbanza London TV et pas de Bruno original de Bruno balobi le meilleur site internet aux de la vérité. Oui, quand tu as la source d'information sport, d'information politique, d'information musique, d'information nyon surtout na de Mbanza London TV. Botika bablo wala nyon surtout botala kaka de Mbanza London TV avec de Bruno original. De Mbanza London TV avec de Bruno original.